Mbote libota na Nzambe. Tozali na sango malamu ya kopesa bandeko na biso nyonso oyo bazali kolanda biso na exhortation oyo. Mpo te liloba na Nzambe ezoloba na biso ete sango malamu oyo ekosakolama na mokili mobimba bisika nyonso ezali bato mpe suka ekoya. Esengo na moto oyo Esengo na moto oyo azali koyoka liloba na Nzambe mpe azali kotosa yango mpe azali kotia yango na misala. Esengo eleki mingi na moto wana. Yango wana bandeko na ngai, naza na esengo mingi ya kopesa bino oyo Nzambe apesi ngai, mpo liloba na Nzambe ezali ezali malamu, eza malamu mpo na biso. Biso bato awa na se na moi, sango malamu eyaki, sango malamu eyaki mpo na kosakole, mpo na kosakolela yango bato. Bato bayokaka liloba na Nzambe mpo ete bato bakoka kozwa bolamu ya liloba oyo, ya sango malamu oyo. Sango malamu eyaki mpo na yo, mpo na yo na ngai ndeko. Sango malamu eyaki, eyaki mpo na, eyaki mpo na eloko, eyaki mpo na likambo mosusu te, mais eyaki mpo na biso bato. Biso bato toza awa na se na moi, toza awa na mokili, na mokili ya se. Toyokaka sango malamu, mpo sango malamu, liloba na Nzambe ezali bilei, bilei ya, bilei oyo ekopesaka bomoi. Ndenge Nkolo Yesu Masiya ye moko alobaki ete ye azali, azali lipa oyo, lipa oyo ewutaki na likolo. Azali lipa. Lipa oyo, oyo, lipa oyo soki mutu alie lipa wana azwi bomoi. Ezali, ye azali lipa, azali bilei, bilei ya bomoi. Bilei ya bomoi ezali liloba oyo. Liloba oyo ya Biblia, yango nde bilei ya bomoi. Po soki totali na mokanda na Nzambe, tozomona ete bazoloba na biso, bazoloba na biso nini? Na ebandeli liloba ezalaki, liloba ezalaki elongo na Nzambe, liloba ezalaki mboka na Nzambe, liloba yango ezalaki Nzambe. Liloba ekomi mosuni mpo ete epesa biso bomoi. Yango wana liloba oyo oyo tozobenga sango malamu. Sango malamu eyaki mpo na mokili, awa na mokili, mpo na moto nyonso, ozala mopakano, ozala, ozala mondimi, ozala moto oyo osambelaka, to ozala moto oyo osambelaka te, sango malamu ezali mpo na yo ndeko na ngai. Sango malamu eza mpo na yo ndeko na ngai, mpo ete Nzambe aza bolingo. Nzambe aza bolingo mpe aza malamu. Akobimisaka moi mpo na bayengebeni mpe mpo na bapengwi. Akobesaka mbula na ye mpo na bato malamu mpe mpo na bato malamu te. Nzambe akotalaka bilongi ya bato te. Nzambe epai na ye moto nyonso azali na valeur. Nzambe alingi, Nzambe alingi biso. Aza na bolingo mingi epai na biso. Yango wana biso pe bandeko na nga biso pe tolingaka pe Nzambe. Tolingaka pe makambo ya Nzambe. Po soki tozolinga makambo ya Nzambe, bolingo oyo Nzambe aza na bolingo oyo Nzambe aza na ngo epai bolingo oyo Nzambe aza na ngo epai na biso, bolingo yango ekokokisama. Nde balobaka ke bolingo ezali reciproque. Eza kaka te loba ke ke Nzambe azolinga yo, ali yo olinga Nzambe te. Non. Nzambe alingaka yo, yo pe faut olinga pe Nzambe. Yango nake na sens ke faut to Nzambe ye alingaki biso, ye moto ya liboso alingaki biso. Avant biso toyeba ye, ye moto ya liboso alingaki biso. Yango na bandeko na ngai bino nyonso oyo bofandi na bandako lelo oyo mokili ndenge toza boye lelo oyo makambo mingi ekomi na mokili makambo mingi ya ndenge na ndenge ekomi na mokili yango sikoyo eza malamu kaka futuluka kaka elongi ya nzambe futuluka lisungi ya nzambe lisungi mosusu te me lisungi kaka ya nzambe toza na lisungi mosusu te oyo tokoki koluka mpo te soki toluki nzambe nzambe ye nde akopesa biso nyonso oyo biso toza nango mposa lokola awa na mokanda na bibilia na exhortation oyo naza nango mpona kopesa bino bandeko soki totali na mokanda na matie kuna mpe baloba mpe makambo ebele. Oyo ezo concerne, ezo concerne Nzambe na biso, ezo concerne Nzambe na biso. Otali na mokanda na, na, na Luka, Luka pe aloba pe mingi. Yango wana biso nde toza boye na se na moi, tozali awa, toza mpona toza mpona kosungana, ko, ko tozosungana, tozosalisana. Posa ya Nzambe eza mpa na biso. Posa na biso ezali mpo na bandeko na biso misusu oyo mpe baza mpe na posa ya lisungi ya koyoka sango malamu oyo. Sango malamu, sango malamu. Yango wana bandeko na ngai bino nyonso, naza na sango malamu ya kopesa bino. Bino nyonso oyo bozali kolanda biso na exhortation oyo, tokofungola na mokanda na Luka. Tobandi na tofungoli na mokanda na Luka 10, tokobanda yango na 25 tosukisi kino na 37. Totangi na nkombo na Nkolo Yesu Masiya. Lisapo ya mutu malamu. Lisapo ya mutu malamu ya Samarie. Molakisi mibeko moko aye mpo na komeka Yesu. Bongo atuni ye, Moteyi, nasala nini mpo nazwa bomoi ya seko? Yesu azongiseli ye, Bakoma nini na Mibeko? Makambo nini otangaka kuna? Mutu wana azongisi, Linga Nkolo Nzambe na yo na motema moko, na bomoi na yo mobimba, na makasi nyonso mpe na mayele nyonso. Mpe lisusu linga moninga na yo ndenge omilingaka yo moko. Bongo Yesu alobi na ye, Ozongisi malamu. Sala bongo mpe okobika. Kasi molakisi mibeko alingaki komilongisa atuni Yesu, Moninga na ngai nani? Bongo Yesu abandi kobetela ye lisapo oyo, Mutu moko alongwaki na Jerusalem mpo na kokende na Jeriko. Bamiyibi bakangi ye, balongoli ye bilamba, babeti ye mpe batiki ye lokola mutu akufi. Sima ya mwa ntango nganga-nzambe moko aye koleka na nzela yango. Awa amoni ye akatisi na mopanzi mosusu ya nzela. Mosali moko ya, ya ndako ya Nzambe, mutu ya libota ya, ya Levi asali se ndenge moko. Akomi na esika wana, amoni ye akatisi na mopanzi mosusu ya nzela. Kasi mutu moko ya Samarie aye mpe koleka na nzela wana, tango amoni ye, ayokeli ye mawa. Apusani pembeni na, na ye, bongo atiye mafuta na vinyu na, na, bapo, na bapota mpe akangi yango. Na sima amatisi ye na mpunda na ye moko, amemi ye na, na ndako bato ya mobembo balalaka mpe kuna abandi kosalisa ye. Tongo etani, abimisi mbongo mibale ya mibe, abimisi mbongo mibale ya, ya bibende, apesi yango na nkolo ya ndako mpe alobi na ye, Salisa mutu oyo malamu. Soki obimisi mbongo mosusu mpo na kosalisa ye, ngai moko nakofuta yango tango nakoleka lisusu awa. Bongo Yesu, bongo Yesu atuni molakisi mibeko, Okanisi nini? Bongo Yesu atuni molakisi mibeko, Okanisi nini? Na kati ya bato misatu wana, nani amilakisi moninga ya, ya mutu oyo bamiyibi babetaki? Molakisi mibeko azongisi. Ezali mutu oyo ayokelaki ye mawa. Bongo Yesu alobi na ye, Kende yo pe sala bongo. Aleluya bandeko na ngai. Nakanisi biso nyonso tolandi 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 mateya nakanisi biso nyonso tolandi mateya oyo Nakanisi biso nyonso tolandi mateya oyo ndenge bazoloba na biso awa na mokanda na Luka kobanda na 25 kino na 37 ndenge balobi na biso awa tozomona ete molakisi mibeko molakisi mibeko moko ayaki epai na Nkolo Yesu Masiya mpo na komeka ye. Molakisi, molakisi mibeko wana atunaki Nkolo Yesu Masiya ete, Moteyi, nakoki kosala ndenge nini mpo nazwa bomoi ya seko? Nkolo Yesu Masiya ayebisaki molakisi mibeko wana ete, Otangaka nini? Otangaka nini na mokanda na Nzambe? Mpe bakoma nini kuna? Toyoka reponse malamu, toyoka reponse ya Nkolo. Nkolo ayebisaki ayebisaki molakisi mibeko ete otangaka nini kuna mpe bakoma nini? Mpo ete molakisi mibeko wana ye ayaki ayaki kotuna Nkolo Yesu Masiya, ayaki kotuna Nkolo Yesu Masiya eza te ke mpo ye ayebaki te, mais ayebaki na ye eloko ye ayaki kotuna, mais ayaki mpo aya komeka mwana na Nzambe. Mpo makomi elobi ete molakisi mibeko ayaki ayaki mpo na komeka. Awa balobi ete molakisi mibeko moko aye mpo na komeka Yesu. Ayaki mpo na komeka ye mpo atunaki ete, Moteyi, nakoki kosala nini mpo nazwa bomoi ya seko? Mpe Nkolo Yesu Masiya ayebisi ye ete, Bakoma nini, bakoma nini kuna? Mpe otangaka makambo nini? Sikoyo toyoka reponse reponse ya molakisi mibeko. Toyoka reponse na ye. Molakisi mibeko alobaki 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 ete okolinga Nkolo Nzambe na yo na motema moko, na bomoi na yo mobimba, na makasi na yo nyonso mpe na mayele na yo nyonso. Mpe lisusu okolinga moninga na yo ndenge yo moko omilingaka. Okolinga moninga na yo ndenge omilingaka yo moko, ndenge okolinga moninga na yo. Mpe Nkolo Yesu Masiya alobaki, alobaki na ye ete ozongisi malamu, olobi malamu. Sala bongo okobika. Aleluya bandeko na ngai. Nkolo alobi ete sala bongo okobika mpo azongisaki malamu. Mpe fale avanda na ye ndenge azongisaki nde malamu, fale avanda na ye atika na ye. Me awa balobi na biso ete molakisi mibeko alingaki komilongisa. Na nsima molakisi mibeko atunaki Nkolo Yesu Masiya ete, Moninga na ngai azali nani? Molakisi mibeko ezala kutu azongisaki malamu ba reponse na ye, mais molakisi mibeko ayebaki te soki moninga na ye azali nani. Molakisi mibeko ayebaki mojalani na ye te, ayebaki ayebaki mojalani na ye te. Mpo na ye, mpo na molakisi mibeko, mpo na ye ayebaki eloko bazobenga eloko likambo bazobenga ke moninga na nga. Molakisi mibeko ayebaki yango te. Mpo atunaki Nkolo Yesu Masiya ete, Moninga na ngai azali nani? Sikoyo tokoyoka reponse ya Nkolo Yesu Masiya. Mpo awa na awa, awa so, so okiti na se na okontinue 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 na 30 awa bazoloba na biso ete bongo Yesu abandi kobetela ye lisapo oyo. Na ntango wana, ntango ye atunaki Nkolo Yesu Masiya ete, Moninga na ngai azali nani? Na ntango wana, Nkolo Yesu Masiya akomaki kobetela ye lisapo, lisapo oyo, lisapo oyo nalingi nabetela bino bandeko na ngai kati na Nzambe, kati na Nkolo Yesu Masiya. Nkolo Yesu Masiya abetelaki molakisi mibeko lisapo oyo, alobaki, alobaki na ye, alobaki na ye ete mutu moko alongwaki na Jerusalemi mpo na kokende na Jeriko. Ntango moto wana azalaki kokende na Jeriko, na nzela, moto wana akutanaki, akutanaki, akutanaki na, na bamiyibi. Bamiyibi babetaki mutu wana, balongoli ye bilamba, babetaki ye kino bakomisaki ye penepene ya liwa. Mutu wana akomaki penepene ya liwa mpo babetaki ye na ndenge moko ya mabe, bazokisaki ye ba, nakoloba ke basabotaki mutu wana, babetaki ye na mabe, akomaki penepene ya liwa mpo akufa. Mpe mutu wana alalaki na nzela. Na ntango wana mutu wana na ntango wana bamiyibi babetaki ye, makomi ezoloba na biso ete nganga, nganga nzambe nganga nzambe moko ayaki koleka na nzela wana. Ntango nganga nzambe wana azalaki koleka na nzela wana, ntango amonaki moyibi wana, ntango amonaki, bolimbisi bandeko na ngai, ntango amonaki mutu wana oyo bamiyibi babetaki, nganga nzambe wana akatisaki na nzela, akatisaki na mopanzi mosusu ya nzela, apres aleki nde kaka tolobaka na sens ke abeti abeti mutu wana kara lokola ke eza lokola ke anéglige mutu yango. Me wana azalaki nani? Azalaki nganga nzambe, me anéglige mutu yango, aleki. Après après mosali mosali moko lisusu ya Nzambe, moto na libota na Levi, ye mpe ayaki koleka kaka na nzela wana, na meme nzela kaka mpe ye mpe ayaki koleka. Ntango akomi na esika wana, ye mpe asali kaka asali kaka lolenge moko na, na, asali kaka ndenge moko na nganga nzambe wana ye asalaki. Ntango akomi penepene ya moto wana oyo bamiyibi babetaki, ye mpe akatisi na mopanzi mosusu ya nzela, apres ye mpe aleki, abeti moto wana mpe sukara. Apres esuki bongo te, mutu na Samarie ye mpe mutu na Samarie ye mpe azalaki mpe koyaka mpe na nzela wana. Ntango mutu ya Samarie azalaki koya na nzela wana, ntango akomaki pembeni ya mutu oyo bamiyibi babetaki, mutu oyo alalaki na nzela wana, mutu ya Samarie wana, ntango akomaki esika wana na mpunda na ye, atelemaki. Ntango aye kotelema, ayokaki mawa, ayokaki mawa makasi. Après akendaki epai na mutu wana, akendaki epai na mutu wana, aye akomi epai na mutu wana, akomi ko kopakola ye ma, mafuta na, na vinu na bapota wana oyo babetaki ba, na bapota wana oyo mutu wana azalaki nango na, na nzoto. Esuki bongo te, mutu wana Mutu wana ya Samarie azwaki mutu oyo babetaki pa bamiyibi, azwaki ye, atiaki ye na mpunda na ye moko, mpe amemaki ye na ndako ya bato ya, ya mobembo oyo balalaka. Ntango akomaki kuna, abandi kosalisa mutu wana oyo bamiyibi babetaki. Na nsima nango Abandi kosalisa ye ntango ntongo etani. Abimisaki, abimisaki, abimisaki mbongo mibale ya bibende, apesi epai ya kola ndako. Ayebisi kola ndako ete salisa moto oyo. Soki mbongo mosusu eko, e, e, soki okobakisa mbongo mosusu mpona mpona traitement na ye, ntango ngai nakoleka, ntango ngai nakoleka nakozongisela yo mbongo yango. Ntango ngai nakoleka awa, nakozongisela yo mbongo mosusu oyo opesi mpo na traitement ya motu oyo. Awa bazoloba na biso ete Nkolo Yesu Masiya, Yesu atuni molakisi mibeko. Nkolo Yesu Masiya atunaki molakisi mibeko, okanisi nini? Na, na, okanisi nini? Na kati ya bato misato wana oyo bamonaki motu wana oyo bamiyibi babetaki, nani oyo amilakisi ke azali moninga ya mutu wana babetaki? Reponse ya, reponse ya, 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 ya molakisi mibeko ezalaki ete mutu oyo ayokelaki ye mawa, ye nde azalaki moninga ya mutu wana. Yango wana Nkolo Yesu Masiya alobaki ete, Nkolo Yesu Masiya alobaki ete na bongo, bongo Yesu alobi na, alobi na ye, kende yo mpe sala bongo. Nkolo Yesu Masiya alobaki na ye ete kende yo mpe osala bongo. Mpo awa bazo awa bazotalisa biso ete molakisi mibeko ayebaki te soki moninga, moninga na ye azali nani. Yango wana Nkolo Yesu Masiya abetelaki ye lisapo oyo ya mutu oyo bamiyibi babetaki, mpo mutu wana azalaki na mutu te oyo akoki kosalisa ye. Moto azalaki te akoki kosalisa ye. Awa bazomona, bazoloba na biso ete nganga Nzambe aye aleki. Après mosali ya Nzambe mpe moto ya libota na Levi ye mpe aye aleki. Kasi mutu malamu oyo ya Samarie ye nde atelemaki, ayokaki, ayokaki mawa, asalisaki mutu wana oyo bamiyibi babetaki. Mutu wana azalaki mutu wana oyo bamiyibi babetaki asalaki eloko eh, so so totali malamu asalaki eloko mpe ntango mosusu mpe asalaki na mpe eloko mpe ya mabe mpe te. Mais tellement que mokili tozovanda, mokili etondi na makambo ya ndenge na ndenge, ye akutanaki na bamiyibi, bamiyibi babeti ye mpe basukisi ye ti penepene ya liwa. Moto malamu ya Samaria aye, ayoki mawa mpe asalisi ye. Yango wana bandeko na ngai, bandeko na ngai kati na Nzambe, tozalaka bato ya mitema ya mawa, mpo Nzambe azoloba na biso ete tozalaka bato ya mitema ya mawa. Mpo soki otali na mokanda na Biblia, bazoba na biso ete na mokanda na Matie bazoba na biso ete esengo na bato oyo bakoyokelaka bato mawa, mpo ete Nzambe mpe akoyokela bango mawa. Tozalaka bato ya mawa, ndeko na ngai, mpe tozalaka bato ya mitema malamu. Ndeko oyo ya Samarie oyo asalisaki mutu, mutu, mutu wana oyo bamiyibi babetaki Mutu na Samarie wana, ye mutu na Samarie pe ayebaki na ye pe mutu wana pe te, mais na motema oyo ya mawa, na motema oyo ya malamu oyo ye azalaki na yango, yango wana epusaki ye asalisa mutu wana. Yango wana na sens ke lisapo oyo Nkolo Yesu Masiya abetaki yango epai ya molakisi mibeko, mpo ete molakisi mibeko ayeba lolenge nini akosalisaka bato awa na se na moi. Tosalisana, to, tolingana, tosungana biso na biso. Mpo moto oyo oza, moto oyo yo oza na ye penepene, ye wana moninga na yo. Soki Nzambe, soki, soki tozolinga Nzambe, tozokila, tozomiboma nzala, tozosala ba veille, tozosala ba retraite, Journee mobimba tango mosusu olie te. Pona nini? Pona ozoluka Nzambe. Nzambe oyo yo, yo ozoluka. Ozoluka, ozosala ba sacrifice wana eza po yo ondimi ye. Eza pe malamu ondimi ye yango ozosala ba sacrifice wana. Mais Nzambe oyo ozoluka ozomona ye te. Mais moninga na yo aza pene pene na yo oyo yo ozomona. Soki yo ozolinga ye te, elakisi ete Nzambe pe olingaka ye mpe te. Mpo liloba na Nzambe ezoloba na biso ete mibeko oyo eleki mibeko nyonso, mobeko ya liboso ezali ete okolinga Nzambe na yo na motema na yo moko, na bomoi na yo mobimba, na makasi na yo nyonso mpe na mayele na yo nyonso. Wana nde ezali mobeko ya liboso oyo eleki mibeko nyonso. Apres, ya, apres ya mibale oyo elandi na mobeko wana ezali ete okolinga moninga na yo lokola omilingaka yo moko. Na mibeko mibale wana, yango nde eleki mibeko nyonso. Mpe yango nde ebandi ko, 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 yango nde e, yango nde e, ebandi yango nde ebandi kobanda na Genese kino na Apocalypse. Kobanda na, kobanda na mokanda ya baprofete kino na, kino na Apocalypse, na mokanda ya bantoma. Mibeko wana nyonso mibale wana oyo natangeli bino, bandeko na ngai kati na Nzambe, libota na Nzambe, mibeko wana nde yango nde eleki mibeko nyonso. Soki ozosala, soki ozosalela mibeko wana awa na se na moi, elakisi ete oza na Nzambe elongo. Eza kutu yo moko ozomiyeba te, mais yeba yango ke Nzambe aza na yo elongo. Bandeko na ngai, Nzambe aza na yo elongo. Eza kutu yo moko ozomiyeba te, Nzambe aza na yo elongo. Yango wana na sens, yango wana na sens ndenge nazosakolela bino ndeko na ngai, ezali makambo ya motuya oyo nazoloba. Ezala kutu boye ozo comprendre yango malamu te, mais ezali na mokolo oyo Nzambe akosusulisa yo mpo yo o comprendre makambo oyo nazoloba. Tozalaka bato ya mitema ya mawa. Toyokelaka baninga mawa na se na moi awa na mokili, toyokelaka baninga mawa. Tozalaka bato ya mitema malamu ndenge tata na biso ye azalaka malamu, mpo liloba na Nzambe ezoba ete tata na biso Nzambe tata ye aza malamu epai na bato nyonso, asalisaka bato oyo bayebi ye to bato oyo bayebi ye te. Nde tomona alobaki moi ebimaka mpo na moto nyonso, moi ebimaka mpo na bato malamu mpe mpo na bato mabe. Mbula ebetaka mpo na bayengebene mpe mpo na bapengwi. Bato oyo bapengwa na, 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 na malako ya Nzambe Tata, bato wana bapengwa. Me mbula mpe ebetaka mpe mpo na bango, ezala kutu mpe bapengwa. Mpe liloba na Nzambe ebakisi ete Nkolo Yesu Masiya ayaki mpo na bato na masumu, ete babongola mitema, bandima, bandima nzela ya Nzambe Tata. Nkolo Yesu Masiya ayaki mpo na bato na masumu babongola mitema, bandima nzela ya Nzambe Tata, yango ye ayelaki awa na se na moi. Konegligeaka bato na masumu te. Moto moto azosala na masumu, moto amiyebi nanu te, azali ndeko na yo. Aza ndeko na yo, aza na ntina epai na Nzambe. Mpo yango Nzambe atindaki mwana na ye ya likinda, mwana na ye moko oyo ye azalaki na ye. Oyo, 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 oyo liloba na Nzambe elobi ete fils de Dieu unique, aza, aza kaka ye moko. Baza mibale te, mais ye moko. Nzambe, Nzambe apesaki ye mpo na biso. Apesaki ye mpo na biso. Biso, biso, biso bato oyo tobungaki to, to na, na, na presence ya Nzambe. Biso bato oyo tozalaki liboso bayini ya Nzambe. Mais na nzela ya, na nzela ya mwana na ye tokomi lelo tozwi bokonzi ya kobengama bana na Nzambe. Tozwi bokonzi yango na nzela ya nani? Na nzela, na nzela ya mwana na likinda. Mwana na likinda wana nani? Nkolo Yesu Masiya, Nkolo na biso Yesu. Ye nde apesi biso bokonzi tobengama bana na Nzambe mpo tondimi ye, tozali kotambola na ye elongo, tozali koluka kotosa mibeko na Nzambe Tata, oyo ezali mposa Nzambe. Yango na Nzambe Tata apesi biso bokonzi tobengama bana na Nzambe. Yango na ndeko na ngai nde toza na se na moi awa, ndeko mobali, ndeko mwasi, Mposa ya Nzambe eza ete tozalaka bato ya mitema mawa, tolingana, tosalisana. Tosalisana. Soki omoni mutu azoya kosakolela yo maloba ya Nzambe, ko negliger mutu wana te. Tango mosusu mutu wana ye wana Nzambe atindeli yo ezala lipamboli mpona yo. Ko negliger ye te. To neglisaka basali ya Nzambe te. Basali ya Nzambe oyo Nzambe atili biso awa na se na moi. Nzambe ayebi mpo na nini atie basali ya Nzambe. Mpo toyebi Nzambe à travers ya basali ya Nzambe. Mpo liloba na Nzambe elobi ete soki soki mosakoli azali te oyo akosakolela bango liloba na Nzambe, ndenge nini, ndenge nini bakondima? Yango na mpo bato bandima Nzambe, esengeli mosakoli azala mpo asakolela bango liloba na Nzambe. Soki mosakoli asakoli te, moye bango bandima Nzambe eza te. Yango na biso nde biso toza na se na moi awa, biso bato oyo Nzambe azokopesa maloba na ye. Tozobomba maloba wana mpo na biso moko te, tozoyebisa na bandeko nyonso awa na se na moi oyo Nzambe, mposa Nzambe eza ete biso tozalaka bato ya mitema mawa, tolingana, tosalisanaka. Tosalaka malamu awa na se na moi. Mpe eloko ya motuya kutu oyo nalobaki liboso, oyo eloko ya motuya oyo molakisi mibeko oyo atunaki, atunaki Nkolo Yesu Masiya, wana eza eloko ya motuya oyo atunaki. Malgre molakisi mibeko wana ayaki mpona komeka Nkolo Yesu, mais atunaki eloko ya motuya. Mpo eza na bato mingi awa na se na moi bayebi te, bayebi te eloko nini ye akoki kosala mpo azwa bomoi na seko. Bato mingi bayebi te ndeko. Soki ndeko na nga soki yo oyebi mais bato mosusu bayebi te. Bato wana bango pe baza na posa pe bayeba pe. Bakoyeba yango na nzela nini? Esengeli na esengeli na basakoli, basakoli basakolaka liloba na Nzambe. Kosakola liloba na Nzambe, koyebisa makambo ya Nzambe epai na bato. Bato nyonso ba, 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 bato nyonso bayokaka ba, liloba na Nzambe awa na se na moi. Yango wana nde eza posa Nzambe. Posa na Nzambe eza posa na Nzambe eza eza te lokola ke ale tozalaka na, na ba rancune na bato, tozalaka na ba problème na bato, to toyinaka bato. Wana eza posa Nzambe te. Posa Nzambe ezali ete biso tozalaka bato ya mitema ya mawa, tozalaka bato ya mitema malamu, tosalisaka baninga na biso, tosalisaka bandeko na biso Mpe tosalaka mokano ya Nzambe, tosakolaka sango malamu epai na bato nyonso awa na se na moi, bato bayeba Nzambe, bato bayeba Nzambe alingi nini na bomoi na bango, Nzambe azali nani, Nzambe azali nani, moto azali nani. C'est ça posa Nzambe, ndeko na nga. Yango wana nde mposa na Nzambe oyo nazoyebisa bino. Molakisi mibeko wana atunaki likambo ya malamu, malgre ye ayaki mpo na komeka Nkolo Yesu Masiya, me ye atunaki ete, Moteyi, nasala nini mpo nazwa bomoi na seko? Mpo wana azalaki molakisi mibeko, yango wana ye ayebaki, malgre ye, ye ayaki na ayaki ayaki mpo na komeka, me bato mosusu mpe na se na moi awa bayebi te eloko nini bango bakoki kosala mpo bazwa bomoi na seko. Yango wana ndeko na ngai, ndeko na ngai oyo oyebi te, soki yo oyebi, ah, Dieu merci, Nzambe apambola yo. Koba, koba, koba na, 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 koba na makambo ya Nzambe. Koba na boyebi na yo, nayebi ke Nzambe akosunga ako yo mpe yo okobika, okozwa bomoi na seko, ndenge Nkolo alobaki. Me mpo na bandeko mosusu oyo bayebi te, nazoyebisa bino bandeko na ngai, nabondeli bino na bolingo ya Nzambe Tata, Tata na biso oyo atonda bolingo, atonda boboto, atonda boyengebene, Tata na biso oyo tobengaka Nzambe, Nzambe Tata. Nabondeli bino na bolingo na ye, na bolingo ya Nkolo, mpo yo ozwa bomoi na seko, ndeko na ngai. Eza eloko mosusu te, eza eloko mosusu te. Mpe mpe condition mpe condition oyo mpe condition oyo oyo Nzambe akopesela biso bomoi na seko awa na se na moi, eza yango mpe condition ya pasi te, eza condition ya pasi te. Condition yango eza kaka ke yo olinga Nzambe, olinga Nzambe na yo na motema na yo mo, olinga Nzambe na motema moko, na mitema mibale te, me na motema moko, na bomoi na yo mobimba, na makasi na yo mpe na mayele na yo nyonso, okolinga Nzambe na yo. Yango wana tozobenga ete premier amour, bolingo ya liboso eza Nzambe na yo. Ye aleki, aleki makambo nyonso. Nzambe, okolinga Nzambe na yo koleka kutu mwasi na yo oyo obala. Okolinga Nzambe na yo koleka kutu mobali na yo oyo obala. Okolinga Nzambe na yo koleka bana na yo oyo oboti. Mpo liloba na Nzambe elobi ete bantoma bango batikaki batikaki babien na bango mpona koluka bokonzi na likolo, mpona makambo ya Nzambe. Bantoma batikaki babien na bango, bapotre Pierre, baphilippe, bajean, baandre, Bartholome, bazalaki ebele. Bango batikaki babien na bango. Bamisusu mpe bazalaki mpe, bamisusu mpe bazalaki mpe wana, bazalaki mpe na basi, bazalaki mpe bamarie, bazalaki mpe na basi na bango mpe babala. Me liloba na Nzambe elobi ete bango batikaki na basi na bango na bana na bango mpona kobila Nkolo Yesu Masiya, mpona koluka bokonzi na likolo. Yango kote mosusu bazotalisa biso ete apotre Pierre oyo tobengaka Simon Pierre, tobengaka Petelo, ye atunaki Nkolo Yesu Masiya ete: Nkolo, biso, biso, biso totiki basi na biso, totiki bana na biso, totiki bandako na biso, biso tokozwa nini? Petelo atunaki Nkolo Yesu Masiya: biso tokozwa nini mpo biso totiki nyonso? Ozomona, yango wana bazobenga premier amour. Batalaki liwake eloko oyo eleki motuya na makambo nyonso awa na se na moi. Batalaki eloko eleki motuya, bango batikaki nyonso, batikaki na bango, batiki, bazalaki kolanda Nkolo Yesu Masiya. Balandaki Nkolo Yesu Masiya mpo basalela Nzambe Tata. Soki balandaki Nkolo Yesu Masiya mpo bakutamaki na bolingo, yango tozobenga ete premier amour. Premier amour wana okolakisa yango kaka epai ya nani? Epai ya Nzambe, Nzambe mokeli na yo, oyo akela yo, oyo asala yo. Premier amour okolakisa yango epai na ye. Na mibeko wana nyonso mibale wana, yango nde eza motuya. Bandeko na ngai, nazobandela mibeko wana oyo eza: okolinga Nzambe na yo na motema na yo, na motema moko, okolinga ye na bomoi na yo mobimba, na makasi na yo mpe na mayele na yo nyonso. Après, oyo elandi, okolinga moninga na yo ndenge yo moko omilingaka, mpo ozwa bomoi na seko. Soki oza mpenza na kati ya makambo oyo nazoloba, soki mpenza ozosalela yango, ndeko na nga, okozwa bomoi na seko. Mpo soki ozwi bomoi na seko te, tokoloba liwa ke Nzambe aza su Nzambe te, mpo liloba na Nzambe elobi ete Nzambe aza nsima ya maloba na ye. Nzambe akokisaka oyo ye moko aloba. Nzambe azokokisa oyo ye moko aloba. Soki ozwi bomoi na seko te, elakisi lwake Nzambe alongwe na nkombo ya kobengama Nzambe, aza su Nzambe te, soki ozwi bomoi na seko te. Yango wana, ndeko na ngai, tozala bato ndenge nazokobandela, nazobandela yango mpona sasike, mpo bandeko na ngai bocomprendre mpe bososola oyo nini ngai nazoloba. Tozala bato oyo ya mitema ya mawa, tozala bato ya mitema malamu. Tozala bato oyo ya, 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 ya kosalisana. Tosalisaka bandeko na biso. Okoki kosalisa, eza te kaka okoki kosalisa kaka ndeko kaka oyo obotami na ye. Awa na mokili, moto nyonso na mokili aza ndeko na yo. Azala, azala asia, asiatique, azala américain, azala européen, azala africain, azala Oceanie, aza ndeko na yo. Moto nyonso na mokili aza ndeko na yo. Moto nyonso na mokili. Mpo tozomona moto malamu oyo ya Samarie asalisaki moto wana oyo bamiyibi babetaki ye mpe na moto wana bazalaki na bango mpe bafamille mpe te, me na motema, na motema malamu oyo ekutamaki kati na ye, yango epusaki ye ayokela ye mawa mpe asalisa ye. Yango wana bandeko na ngai, oyo eza mateya moko malamu, eza exhortation moko ya, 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 ya malamu. Oyo eza ba information ya bokonzi ya likolo, eza mabombami ya bokonzi ya likolo. Ndenge kaka Nkolo Yesu Masiya alobaki, alobaki epai na bayekoli, mpo eza na bamakambo mosusu Nkolo Yesu Masiya azalaki koloba en plein air ya bato, azalaki koloba yango, azalaki koloba yango na masese. Ntango azoloba, ntango mosusu bato mosusu bazalaki kocomprendre te. Yango omoni mpe ke bayekoli ya Nkolo Yesu Masiya ntango mosusu bazalaki kotuna Nkolo Yesu Masiya mituna. Ntango mosusu omona bakei kotuna ye, bayebisi, batuni ete ah Nkolo, to comprendre te, limbolile biso lisese oyo. Yango wana ntango mosusu Nkolo Yesu Masiya azalaki koloba ete mabombami ya bokonzi na likolo epesami epai na bino, me epai na bato mosusu epesameli bango te, mpo ete bango bayokaka me lokola bazali koyoka te, bazali komona lokola bazali komona te. Me bino, bo, me bino bozali koyoka, me bino bozali komona, mpe bozali kogarde makambo oyo bino bozali koyoka, bozo, bozo, bozo kotosa yango. Yango mabombami ya bokonzi na likolo epesami mpo na bino. Yango ndeko na ngai, yo mpe mabombami oyo epesameli yo, mabombami oyo, oyo, oyo eza mabombami ya bokonzi na likolo, mabombami ya bokonzi ya Nzambe. Mpo yo okoma, mpo yo okoma moninga ya Nzambe, mpo yo okoma elongo na Nzambe, mpo yo ozwa bomoi na seko, esengeli na yo ozala moto ya motema ya mawa, ozala moto ya motema malamu, oyokelaka bato mawa awa na, awa na, awa na mokili ya se, osalisaka bato mpe, mpe, mpe olinga, olinga Nzambe, olinga makambo ya Nzambe, otambolaka na nzela ya Nzambe, osalaka mokano ya Nzambe. Wana nde Nzambe Tata akopesa yo bomoi na seko. Mpo bomoi na seko eza epai na ye. Mposa na ye ezali na sasike biso tozwa bomoi na seko. Me tokozwa bomoi na seko eza kaka mpona mpona eza kaka mpona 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 bilobela na biso te, eza mpe mpona lolendo na biso te, eza mpe mpona lofundu te, me eza nde tozala bato oyo tozala bato oyo tolinga Nzambe, tolinga Nzambe mpe tolingana biso na biso, tosalisanaka, tosalisanaka, tosalisaka baninga na biso. Omoni moninga na yo azozanga, okoki kosalisa ye. Soki yo osaleli ye bolamu wana, ndeko na ngai, bolamu oyo tosalaka, tosalaka awa epai ya Nzambe elekaka pamba te. Bolamu nyonso oyo okosala, oza na lifuti na yango epai ya Nzambe. Yango wana bandeko na ngai, exhortation oyo, mateya oyo ezali mpo na biso, biso, biso bana na Nzambe awa na se na moi. Mpo nayebi ete toza ebele bana na Nzambe. Toza ebele awa na se na moi. Liloba na Nzambe eyaki mpo na biso bandeko na ngai. Yango wana bandeko, Nzambe mpena apambola bino, apambola bino, apambola bino koleka. Abatela bino, abatela mabota na bino, abatela ba entreprise na bino, abatela oyo nyonso bozosala. Mpe Nzambe Tata apesa bino makasi, apesa bino bolingo ya kolinga ye, oyo tozobenga premier amour, apesa bino bolingo ya kolinga ye. Po ete bolingo nde yango nde eza mama na likambo. Bolingo nde yango nde eza fin ya makambo nyonso. Po ete soki soki tokomi po soki tozwi bolingo, bolingo mpena bolingo oyo ezowuta pa bato te, bolingo mpe oyo ezowuta na mokili te, me bolingo oyo ezowuta pa Nzambe Tata. Po bolingo ya bato ezali, bolingo mpe ya mokili mpe ezali. Me biso tozo biso tozo ko tozo kosakola bolingo oyo ezowuta pa Nzambe Tata, bolingo oyo ndenge awa balobi na biso ete lisapo ya mutu malamu ya Samarie. Ndenge mutu malamu ya Samarie, ndenge ye asalaki, biso mpe tosalaka ndenge wana. Mpo Nkolo Yesu Masiya ayebisaki molakisi na mibeko ete yo mpe kende sala bongo. Ayebisaki ye lolenge wana, biso mpe tosalaka ndenge wana. Soki tozosala bongo, Nzambe Tata akozala na biso elongo, mpe biso tokozala na ye elongo. Nkolo akozala na biso elongo soki tozosala lolenge wana. Yango wana bandeko na ngai, moto nyonso oyo ayoki exhortation oyo ndenge nasili koloba, Nzambe pena apambola, apambola bino, abatela bino, apesa bino makasi, apesa bino mpe bolingo ya kolinga Nzambe Tata mpe ya kososola makambo ya Nzambe. Mpo eza na pamba te Nzambe, Nzambe atie basali na ye awa na mokili. Basali ya Nzambe, Nzambe atie bango na pamba te. Nzambe atie bango mpo mpo ete moto nyonso oyo akoyoka liloba na Nzambe mpo mokolo na suka azwa bomoi na seko. Liloba oyo tozoyoka lelo oyo, liloba oyo tozoyoka, tozoyoka wana ba internet, tozoyoka wana radio, tozoyoka wana ba eglise. Liloba oyo ezosakolama, ezosakolama na mokili mobimba. Liloba oyo e, ekobunga. Ntango liloba oyo ekobunga, esengo na bato oyo bayokaki liloba oyo, batosaki liloba oyo. Ezali, ezali esengo mpo na yo ndeko na ngai. Yango wana ndeko na ngai, tosalela ntango. Tokomi na mikolo mabe. Mokili esili kobeba. Lisungi na biso tokozwa yango kaka epai na Nzambe. Nzambe kaka nde akoki kosunga biso. Ye kaka nde mosungi, mpo ye nde azali tata na nyonso. Nzambe apambola bino mingi koleka bino nyonso bosili koyoka exhortation oyo. Na nkombo na Nkolo Yesu Masiya, mpo na lelo exhortation na biso tosilisi awa. Nakanisi napesi bino nakanisi napesi bino verset tokotanga na mokanda na Luka, tobandi na 10 25 tosukisi ti na 37. Bokoyoka lisolo oyo, exhortation oyo oyo napesi bino bandeko na ngai, bandeko na ngai, na bandeko na ngai, bana na Nzambe, bapapa na ngai, bamama na ngai, bayaya na ngai, baleki na ngai. Nzambe apambola bino mingi mpona mokolo ya lelo. Exhortation na biso, ba information na biso ya bokonzi na Nzambe Tata, tosilisi yango awa. Nzambe apambola bino na nkombo na Yesu Masiya. Tobondeli. Nzambe Tata, napesi yo merci mpo te ozali Nzambe malamu, yo nde otindi biso Yawe Nzambe na mosala na yo Yawe Nzambe, tosakola basango malamu epai na bato nyonso awa na se na moi. Mokonzi kumisama, Nkolo, tika ete bandeko na, bandeko na biso nyonso oyo bakoyoka liloba na yo oyo Yawe Nzambe Tata efanda na motema na bango Yawe Nzambe, mpo te mokolo na suka bazwa bomoi na seko, mpo ete posa na yo ezali ete moto moko te abunga, kasi na baoyo nyonso oyo Nzambe Tata, oh mon Dieu mon roi, na baoyo nyonso Nzambe Tata oyo opesaki Nkolo ete bango nyonso bazwa bomoi yango te Nzambe Tata. Papa na bule, napesi yo merci mpo na ntango kitoko susu osili kopesa ngai Yawe Nzambe, ete mokonzi Yawe Nzambe mokonzi, ete mokonzi tosolola to na bandeko na ngai liloba na yo Nzambe Tata, mpo te liloba oyo sango malamu eyaki mpo na biso, mpo na biso bato awa na se na moi. O oh, Nzambe Tata, kumisama mpo tozali malamu. Bolingo na yo ekowumela seko. Yo nde ozali boboto, yo nde ozali boyengebene, yo nde tokobengaka mosantu. O oh, le Saint de Israël, okumisama libela na libela mpo tozali malamu. Nyonso Yawe Nzambe Tata ezala mpo na lokumu na yo, na nkombo kitoko ya Mwana ya, ya Mwana na yo Nkolo Yesu Masiya, oyo azali mobateli mpe mobikisi mpe mosungi na biso, nde biso banso tobondeli boye. Merci Seigneur. Merci Seigneur. Amen. Amen. Mpo na lelo exhortation na biso tosilisi awa. Nzambe apambola bino na nkombo na Yesu.